Donc dans le monde entier, sur YouTube, nous avons une chaîne Moko Lumière, Isengo TV. Lumière, Isengo TV. Lumière, Isengo TV. Et Parce que news a sur les opérations. Actualité musicale, actualité politique. Lumière, Isengo ne makambo. Vous s'abonner, Bana Poto, Afrique, Bana États-Unis. Tout le monde, aux en Chine, aux en Asie, aux en Europe, aux en Amérique, aux en Océanie. Beaucoup d'émissions bien, théâtre bien, gaga bien, elubu ya bien, nyonso ya bien, information moko ya bien. Cheza bien, macheza kitoko. Mayangi mingi, esengo mingi. Eloko mabeza tena Lumière esengo. Oyo nyonso bolingaka pour vivre kuna donc oya bino chama bin chinano l'assemblée en direct de Johannesburg. Quel toko. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Digi, digi, ra, ra, ding. Digi, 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 digi. Bonjour, Lumière Isengo TV. À tout le monde, toujours Lumière Isengo, s'abonner toujours à Lumière Isengo TV. Abonnez à tout le monde à Lumière Isengo TV. Partenaire, toujours Lumière Isengo TV. Tout ça, on a Maya Isengo, moi c'est pas ça en matière en mode, maman la business, na winner. Mon boss est 1 millionnaire en coupé. Lumière Isengo TV, la boss de Junior Mayangi, Sika Junior Mayangi, la boss de Ladi Mayangi. Pourquoi pas? Alice Batatu Mamulo, ma pesata la moi si ya pembe moi si va comparer la bien c'est moi ça le Rihanna la kitoko la besoin de junior aussi la besoin de la caméra de ça on a sinda bouti caméraman en Zambie da film ici to bête le sujet au toi dans mon lelo na kati ya Lumière Isengo TV na kati ya émission la molinga mingi dans la niveau yeyo mula mkana bino double pentacle court choix si j'ai la mission lelo ya mkola lelo ezali bande kolanga pour la séjour kitoko moi si azalaki na kati ya Kinshasa na mobali na ye Sinda Gucci parce que fa qui va ba mobali na Sinda Gucci ala ki moi si na ye ke na okende poto na ko luka fi pour na suma yo na mwana Sinda Gucci ake poto atika ki moi si na Kinshasa awa na mwana na ye moko na âge ya 11 ans dans ma ke poto azwa kitan bazwa mukanda atiki monsina Kinshasa webika basi ni bazala toujours ayo kutana na mobali moko Junior Mayangi sikasika lokola ni mambongo koleka kuti alobi na mobali na Junior Mayangi sikasika ke sikasika na bolingo na lokola ni ngai okotindela nga mwana nga mayisi na poto Junior Mayangi ba aboya kitani maki azui mwana ya mwasi na ya tinde na poto mais mwasi abenga na dana Sinda Gucci à partir à poto à Sinda Gucci ah Sinda moi na ba jouer à poto c'est là partir à au soirée le cola no ko pas dinga moi na mingi le cola na kokia aussi ya benga sa moi na poto te à partir aéroport à zui moi na ye maman c'est Junior Mayangi sikasika ba bengi sikasika ba lobi ah moi na moi so tinda ki na poto père na Sinda Gucci à récupérer qui à partir aéroport Junior Mayangi a dit que ça est le côté à ça à moi donc on a bolingo zaleka makasi apesika confiance na moi sinaye ntamba la raté moi sinaye pe elle ko choisir ko choisir semi akanga mika na Junior Mayangi atinda ye na poto
Junior Mayenga tinda ina poto akobota na poto en mwana ya liboso abota ke na kata Kinshasa ben Junior Mayenga tinda ina poto Junior Mayenga ali na boite so na kuna poto na poto c'est que ne biso mbale na poto na mona pesi mosi na ngabota ben mosi na ya lingita lobi ke na akende kaka yemoko na yebite place wana débat wana na yebite bandeko na vraiment beaucoup de langai boloba so ida atinda ina poto to atinda ete so ka tinda e bobenga mamero ozana se wana ko afficher na se la télévision la bino mobenga bo pesa conseil atinda to atinda ina poto te yango na kati ya plateau na wana na débat na nga mokote na droite na nga ndeko na biso ya mwasi na gauche na nga na ndeko na nga mwasi ba kombo na ete ba mo ba kombo boye ba bonjour papa kombo comment on a Laetitia Baye bakisela masuka kilo merci Laetitia Baye la gauche na ngai pina na maman na biso mwasi ya pembe gauche na se bonjour kombo Gambus la Rose à la présidence donc maman police alors on continue tout ça on zamba santa pour YouTube donc takanga oui merci la droite na maman Laetitia Baye na gauche na ngai na Busta la Rose mwasi ya pembe mwasi kitoko la présidente maman présidente na éviter débat na biso ko to biso débat si ya sujet na biso ko to za nango je sais vous comprenez débat sujet ko to nango na éviter donc banana droit suden na gauche bon ngai na comprendre sujet na yo mobali akotinda mpe mwasi na ye na poto ya nango mabe te ya nango babolingo akanzilaka mwasi ne mabe te ke ndenge alobakende ye moko na poto wana akokende na ye mpe azongi aza fidèle mpa mobali na ye c'est ça donc eloko mibali bakoma nango eza nini bango bakoma kokanzelaka basi mabe ate soki akei boye akokesa buzoba bon buzoba wana ezaka mpona nini babimbuma moko moto asala mabe ebebisa bato nyonso donc bato bakoma donc banda na ye badongodongo ti misiliso ebuki baloba ezaka nga eya na basi mosusu bazalaki pourri déjà basala mabe yango mibali bakoma kokanzela basi nyonso donc na en grosso modo na koloba ke eza nango mabe te soki atindi mwasi nake ye moko na poto eya mabe te akanzele mabe te vraiment se te nga na kobeta wana alongola nanu makanisi wana ya mabe wana eya nango te po mosusu koloba nini ye biso tokotelaka basi eya nango kokotela basi te naoloba oyo naomonela na nzela c'est ça merci maman na ngai junior mayenga nga lobi ke non eza mabe te kotinda mwasi na ye na poto me bakende bango mibale na poto be mwasi alingaka ye mo be junior mayenga wata be soki ake mpe poto ye moko akozongela mobali na ye sinda kuti nayebi te place wana nini twana deba place wana bon place wana mwasi mpe esika azali mpo mobali akanisa mabe te me mosusu akozongela mobali wana te sikoyo ezalaka ke mobali ana okanisa bongo ndenge okende poto na ye moko ozongela ye eza mpona bongo te eza mpona niki no mwana etanga akendaki na poto akomani maboko ya mobali na ye papa na bango sinda kuti yango junior mayengi mpe azokola kotinda ye moko akende poto bon po mama mpe bamama balingaka bana bango mpo ndenge mobali na wana akende ya poto mpe mosu abali ne mwasi mosusu akozalazali na mwasi mosu mpe kotikalaka kolinga mwana mona intimi mpe tekete mwasi ana olinga akenda mona mbanda po mobali ana da baboyana ekosa ye mosu aketala mwana nayebi te eske bakotongana tokoloba mpe keyeba ozongana mosu motema mwasi wana eza nango bongo te akorespecte mobali oyo atindi ye na poto sikoyo conseil onga na opesa mwasi eza nini donc conscience nesala yango mona basi mosusu bazala bazoba mobali alingi yo mobali ana abwakisaki yo soki botika na bolingo mwana botikali mais oyo alongoli yo na kini aye na poto akomisi yo poto koma yo kodecevoir ye nzambe ebalingaka bongo te mais mpona nga adecevoir mobali na ye wana aza oyo atindi ye na poto te ameka kosala erreur wana te conseil na opesa yango wana merci yo moko te na troisi nanga mpe nala Laetitia Baye kilo ya ijo nayebi te mpona débat aussi chez olobi
mpona nga ya kokende kutu molai molai te mpona nga singa buti junior mayangi atinda mwasi wana na poto te atindi na poto te mpona nini po ye na mobali oyo aza kuna singa buti basolobaka deja kotinda mwana ndenge mwana akendaki wana eza deja plan na bango oyo basalaki lokola oyo kuna aza na poto wana makoki te kote oyo nde junior aza na makoki yango omoni balingaki ke mwana asala nini abanda na kokende mpo ye lokola aza na facilité deja soki ayisi mobali nakende poto okende na ye yango omoni mpe azwaki zemi mpo aya na baide wana mpo amoni so mpe akende poto na ndenge aza bongo simple zemi te nini te mobali alingaki kobima te yango omoni alingaki azwa zemi na nzela azemi nde ntango akopose mobali kakoma na poto mpo asala nini asala baaventure na ye mpo na nga junior mayangi atinde na poto te hôpital eza ti hôpital eza kutu ya makasi ba-cinquantenaire eza wa banini bangaliema na biso kutu ya koloba eza te mama lembe na biso abotaka ti estce akendaka kobota na poto toza na badocteur na biso toza na bapareil toza nini oyo eza rdc eloko ya makasi akende te abota mpo soki akei tokomi oyo kuna ekomi bo ezongisi po aza na projet ke kozonga na mobali ne wana oyo aza kuna na poto lokola aza na makoki te yango azoluka nini akende na nzela mobali ne awa po akoma kuna po bazongisa love na bango akende te abota na kisasa mpona ngai mwasi aza na besoin kende poto soki mobali ye junior mayangi akolinga bakenda ye nzela moko aboti apres bazongi po mwasi ana aza bolingo na ye mobali ana mbongo fo asepela mpe na mbongo mobali ntango asengi ye bongo mobali aboyi soki mobali ana mbongo na ye eke ebota na poto tomona mpe basi mosusu omonaki aboti na poto eya nango mabe te soki olinga bake ye na mobali bake nzela moko bazongi mpe nzela moko so mwasi alingi te akende kaka ye moko soki batelefone mpe ezalaka ntango okei poto mobali bakobandolandela ye sheri oza wapi boyeboye obikela nzela telefone mpe na fone mpe mobali akoyebake obimi bosali bo azwa nimero yango wapi ya okenda nimero mobali na ye akini ntango akoma kuna abengi na nimero poto oso aki abloke na ye akobloke te soki asali moseka aza loki akobloke aucun jamais wana azapena ete etu mpanzani soyo mpo na yo atinda ye wake poto atinda ye mo bana mosusu ezalaka miki ana zemi ye sasi mpona zemi wana est-ce que ya olunga akushe na mobali mosusu ye aza na makila moto mosusu so asali yango mpona teke ekoriske mwana kufa bilo mongoye akopesa mwana sanga na libumu ekosalama te mpona ngai tomona toyoka na bazemi mwasi kutu ya ngumba ana zemi ya monene bazokontinue kosala bavi na zemi akepa boti normal eloko nde ezolakisaki soki asali ndenge soki akomi kuna asali ya kokufa eza eloko te eza pose mpona nga soki ke mwasi oyo aza na posa poto na ndenge ya bien apatiente abota soki aboti wana nde akoyebisa mobali bakende ata bango mibale ake kobeta tour soit po ake kotala mwana na ye to mpona boye mpona wana ebike wana eza stratégie oyo azolukela nzela poto donc soki zemi wana potaloba poto ake kobota mobali poto ya misusu etalaka misu mpe mwana na liboso ya mobali na vi na ye misu bon mositangaki ebota na poto po soki akomi kuna boti asali baaventure soki aza na posa poto azela bota aboti na rdc akozi ntango na kosisi obota ndenge na mobali na ye basali voyage na bango mibale bake batali mwana oyo aza kuna wana nde mpona mai yango wana mais ndenge aza na zemi akende te nalobi boye omoni mibali mosusu ameka bato akotinda ye batinde ye aotalela ye sikoyo mpona ngai mobali ya mayele akosala mpe apesi ntan ya moke ntango aboti kaka azongi na mwana na sens wana jamais wana eza yosimba te mobali akomeka mutu nde mobali akomeka mutu soki eza sentiment ne moko soki ezalaki ide ya ye moko apropose mwasi na ye ayebisaki sheri nga namoni ndenge oza na zeli boloko eza mwana nga liboso to ya mibale to ya nini mpona nga nasepeke bebe na nga mpe ake kobotama na poto wana ni mobali ameki po ye moko nde mutu aza na ide wana mais oyo mobali mwasi mutu aza na ide estce mobali akomeka na ndenge mobali mutu aza na ide te mwasi mutu azalaki na ide nde apropose mobali donc mobali atika te mpona nga mpenza junior mayangi kopesa nzela te mwasi nakende poto sinotala na zemi soki aboti bokebi no mibale wana nde c'est bon wana nde omonike yo kokomi bon ayebisi mpaka obota obike nameka wana eza soki ide na yo moko olongoli eno makaniso aza nango nano osala esiko surprise ntango akobota nde
akei wana soki eza ide na yo nde komeka ye mais ndenge aza bongo tomata tokita franchement azokende wana mpo aza na makambo na ye na mobali oyo aza kuna sikoyo soki akei kasi na ide wana te yango wana oloba fo bakende ye na mwasi so moi ça boy mobile atikala kasi aboyi yango mpo ebiki aza na bamakambo na ye na nsima zemi wana eza na makambo ebele ozosa donc ana bakalkile na ye koma yo tika osomonde oke kobota fo kena mobali na yo oboya bwana oboya bwana même pas mon amour le kinya moi ça moi tu vas la faire mwasi oyo azoba mobala tinde na poto mobala ngo abala ye oui abalaki ye abala ye bon mobobike mobala oboya po babi na dage mo babi mwasi arespecta maloba mobali toboyi te mais mobali mpe fosalela mwa sentiment mwasi mais so mobali balobi te basali da sentiment tine le mwana na poto siko sentiment wa wando continue oti wapi est-ce que ba miotiki sentiment ko tu liboso mwana ya boti te a parvenir ko tinde na poto est-ce que ba mwana na siko no te mais mwana ya mosa gatinde na poto omona te yande mo siko soki ya boti ake poto asaliam te ngalo bi soki aboti te atinde na poto soki ya boti kasi yo ba kidina nzoki na malobana ko yondo lobike ayam sumo mobala zo meka ye yango na lobiki mobala ko meke ndeni po ezate kalkila mobali na mutu mobali ezaki te mwasi nde mutu a proposer mobali na ye si mobali ne atinde na poto kwa ke bota na poto siko ya mwana zo ba soki ke mobala za na posa ke mwasi ke bota na poto mwasi ake de poto so ta meka ye na idée ya mobali wana fazi la bota nde mobali siko ya bike na kosa kalkila na ndendo kwa yazo insister soit azaki na posa poto asali le kwa moi surprise moi si siko ake wana ndeko meka nde pona ngana moni yango wana meka nenga za na zeni bo bon pona nga vomi uza meka yenga kina zeni ke ameka ye déjà abimisi mwana po sala mambo mama to mona batu bakenda poto na zeni ake poto na mambo bien makasi wana kuto eza sanga muta ke ko zeni za na ko sina kuti cameraman na Nzambe muta film chesi mettre Tony Mukomboso même à Mozoleka mettre Tony Mukomboso Colette Osana Motema ya mettre Tony Mukomboso mettre Ngambe Mayala c'est tati siko na yebite pona bino pona yo koto ya mobali yebite mobali toujours mayani atinda mwasi na poto ou bien atinda été comme droit conseil quand on na banda ke ni bandel yango pe na sukisa atinda ye te pona sima wana na poto wana makambo aza mutu amobali soki ye moko ezali na bakalkile na ye amoniki asala mwasi atinda ye te déjà atinda ye mwana na ekoki soki ezali moko plaisir na moniki ya kobotelinga mwana kado na mona kopeso okena kopema tama kuna mwa bubongo wana eza ndenge mosusu oye déjà za mobali na poto mobali akenda poto toyebi te baboyanaka to eloko nini ekabola bango ya misusu ka voyage nde mutu ekabola bango nga nazobeta site mpona oyebi makambo wana nga moko namona yango na bafamille ya bamakopine na bafamille ebele namona makambo wana esalama ozomo okende bake kuna makambo echange atinda ete azela soki aboti nde bayeba te bakosala merci aussi à la situation na gauche na biso moi c'est mabanga to mabanga ya babinao merci libanga na ngai ya liboso eza pa maître Tony Mukoko na molongani na ye Colette Ozana donc maître Tony Mukoko na molongani na ye Colette Ozana na bosani te Maya Isingo babi mama ya bana nde yo na bosani misu te babi lumière mon boss lumière Isingo kati na chaîne Lumière TV balobi yango nde makambo yango nde G eye mpona kofungola mpe ezopanza yango wana nabosani te bebe na nga préféré babi bebe ya mama Louisie Mambo na kati ya famille Mambo nabosani te Emile Mambo Mimi Mambo Pasi Mambo gros bisous bye merci à vous. bon conseil nga na kopesa oloba mpe ya tro ya mobali atinde te keba na mibali mosusu soki akweli bolingo mpa mwasi akoma alobwaki zengi oyo nyonso mwasi akoloba fo asala lelo biso tokoloba mais mobali otakata bolingo nanga nalingi ye makasi surtout so akute na vrai chéri aloba te soki aboyi mpe kosatisfaire ye na bao azosenga ezalaka mpasi mobali amayele obien moki na mwasi kene poto bozongi na ye po riske ezala te na sens wana les salutations à Betty Massimo, oui, Manda,
bemba zanga lisumu la pesi olishima kwa kanyama na morana. Mon ami dessin animé les noms jamais et si vous avez vraiment DJ Avatar yonde makamu na lingimino tellement il y a trop numéro on a les plus 243 99 35 707 plus 243 99 35 707. C'est Gousta la Rose la présidente Maman Mokonzi. Merci à trop. Merci Maman Mokonzi. Vous allez tout brancher sur la télévision la Bino, la chaîne de Bino Lumière de Sengo TV. Vous s'abonnez massivement, vous s'abonnez vraiment à la Lumière de Sengo TV. Chaîne Oyara Makamaki Toko, Banusa Kitoko. Vous allez tout amoureux de la Bongo na Sina Kouti, caméraman en termes de film à Jésus. Na bossalité, mon boss, Lumière de Sengo TV là, mon patron. Na bossalité 1 million coupé. Na bossalité la patronne. Maya isengo moi c'est pas en matière à mboli moi c'est bélisson monter manza pas en matière à chafé chaque jour va soigner ango ya moi la carte toujours permis maman la business na winner na bosanité maître Tony Mukomboso en direct de Paris na molonga na Colette Osana motema na vraiment Gisèle Tati maître Ngambe Mayala la bosanité Alice Batatu Mamamulu Papé Satala la bosanité digitale songe masanangai la bosanité petit nanga je suis ya Rawana toujours na sinda kuti na bosanité junior mayangi sika junior mayangi la bosanité junior kosi ya bakosilo la bosanité président Chanifai en direct de Paris la bosanité venanga azawana na mpanza azawana ya chango chapeau ya makasi la bosanité bébé nanga bébé Maëlys na ngara bébé wana mingi moi c'est pas comparer na bien c'est la bébé bon bote béni par là-bas bino tu bossa wana bye bisous. Donc dans le monde entier, sur YouTube, nous avons une chaîne Mokoli. Lumière, Isengo TV. Lumière, Isengo TV. Lumière, Isengo TV et Parce que news sur les opérations, actualité musicale, actualité politique. Lumière, Isengo ne makambo. Vous s'abonner, bana poto, Afrique, bana États-Unis. Tout le monde, aux en Chine, aux en Asie, aux en Europe. Aux en Amérique, aux en Océanie. Beaucoup d'émissions bien, théâtre bien, gaga bien, lubu ya bien, nyonso ya bien, information moko ya bien. Cheza bien, cheza kitoko. Mayangi mingi, esengo mingi. Eloko mabeza tena Lumière esengo. Oyo nyonso bolingaka pour vivre kuna donc oya bino chama bin chinano l'assemblée en direct de Johannesburg. Quel Toko. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Digi, digi, ra, ra, ding, digi, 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 digi.